Moto alinga te yo fainéant. Soki otali ma boulot azosala mpo ojuge na encourager nombre d'heures travailler dans l'année. Faut pesa bino mpe badéclaration nombre d'heures na mois wana. Ntango chef de paie a déclaré combien d'heures, dernière fiche na ye de paye na ye ezodate ya quand? So osali 6 mois, oke na ndako, bandi olala, olia sediki, ozaka voleur. Toye lelo na Maître Gims. Maître Gims, bato bazoloba trop à propos ya clip na tobimisa awa. Nao défendre mpe batrophée. Omoni, basele oyo baa bato basouffrir trop na masolo oyo, bazwaka batrophée te. Bafali kaka moto bazwaka batrophée. Sele oyo akende États-Unis, oyebi kokende États-Unis, kokutana ata 10 personnes, faut beta tour na États-Unis. Fali fanatique ya Real Madrid ntina mosisa, en réalité atrahir. Akokaki kose poser te devant baballon d'or ya Messi, mpo Cristiano Ronaldo akoloba nini? Ti eleki na butu wana na ntongo na New York, na Bronx, bayebi yango, bayebi yango te. Bango bayemaka mosusu. Omona bapeti moko bakutana, so bakutani, bapiaka bamboto ndire danse. Amérique mibale ya bandulise. Zwasiko neti Fali amoni yo opose na batrophée ya Seleo apawar mibale, omoni mpo moto oyo aye kokuta yo banda déjà boulot na biso, obetaka ba 4 boulot, abota courage yas nda osala te. Alamuki na ntongo moko, babandi boulot moko ya 4 heures, 2 heures, 3 heures, baboulot kutu ya bafainéant. Mais ye mpona talaka pila rouge bordeaux tellement eza mpe na capiche, atie capiche, ayebi no malili ya 5 heures. Omoni ndenge ezali awa, zéro fainéant, mais ye akebeta bula bafainéant likolo. Omoni jour wana nayebisaki na bi peti nanga migenyema makambo ya lobobo na okota yango te, mpo eza na bamasolo moko oyo baliaki, baliaki te. Soki ntango tokomotalatala na kati, ezokende neti bakokozala mpe baliaki barognon na barondele, mpo bato ebele babenganga migenyema vie alingi bapolémique, vie kosaka na petio na émission te. Ngabi te, migenyema aza soda. Tala sikoyo bapratique ya bacode ya na kati. Gims aza artiste, ayebi ke mitu ya bato ezoluka motu ya moto olukaka eloko ebombana. Soki kote nini motu alobi ke na secte, so olingi okota, bakataka bongo, batiaka makila. Oyebi ke olanda mpe boye, oyo mpena akenda na secte yango, ake mpe baokata bamisisa, baotya makila, omona mpe amonana te. Mpo batrophée mosusu mpe tomonaka mpe Fali akendaka mpenza, omona mpe na misu Kenya wesa amonani te. Osali tout, oluka kombo neti bango baluki kombo na compte ya Kitetela, basolisa papa Oyemba na Kitetela, babwaka bango na video moko awa. Mais ata tozoluka video ya lokola tapis rouge a soirée eza. Papa amemi mwana bato, mwana auti koya. Soirée. Na soirée balati bamasque. Hey, ah, ah. Scramblé on the beat, oh, beat. L'adorateur, ah, ah, molo. MP3 Lab. Nakoma molongi kaka boye se mpo na Yesu oyo. Nakoma kobinabina boye se mpo na yo elombe. Nakoma molongi eh, nakoma molongi eh, nakoma molongi. Yango tika nayemba, nayemba, nayembaka yo Yesu eh. Reconnaissant, j'apporte un chant d'amour à mon Jésus. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, pour ba artiste na bino et puis pour ngai. Donc voilà, je vous embrasse. Bonjour fidèle internaute, bonjour bana monati, bonjour na bandeko tour balandaka biso na Sola Vérité TV, chaîne na bino. Topesaki bino bato bosabonner, bosabonner. Bato tu baza na Europe, baza na Amérique, na Afrique. Sola Vérité eza na mpona éclaircir bino bavérité nyonso oyo elekaka na communauté congolaise, bavérité nyonso oyo elekaka na musique congolaise, pourquoi pas na comédie, côté bathéâtre na biso et puis côté sport. Toza wana mpona bino, toza disponible 24 heures sur 24 heures. Mige Nyima naza disponible mpona bino. Basapeur bona biso, c'est net moment. Numéro na biso yango wana, bokomela biso, c'est vite fait mpona korépondre. Torépondre mbala moko, tozoyamba mpe mbala moko. Et puis bacomédien, bamusicien oyo bozalaka Na France, même na Belgique, toza na possibilité sikoyo ya kokóma même na Belgique mpona recevoir bino, mpona kopasser message na bino na communauté congolaise oyo bazona na biso à ce moment. Donc c'est bien votre simple serviteur Miguel, autrement dit Papa Ngelinke de la presse. Comme d'habitude, nde na prometaki bino, tobono osala baanalyse na moko ya banka, moko ya banoko bazalaka na France, et puis na moko ya bapandisango na nkombo ya Papa Rolls. Ça, c'est la deuxième fois, la deuxième fois toyamba ye. Tomeka kodécortiquer baanalyse nyonso oyo eleki na semaine oyo, na semaine passée. Tomeka kodécortiquer na ye elekaki ndenge nini, et puis ameka kotalisa biso sagesse mpe intelligence na ye kati ya makambo nyonso oyo eleki na réseaux sociaux et surtout côté musique na biso. Toza na baremise ba batrophée, toza na makambo ebele, baalbum ebimi, toza na baréalité ebele oyo eleki na musique congolaise. Tokomeka kolimbola yango na Papa Rolls. Aza moko ya banka, moko ya bato oyo bazalaka na France, moko ya bato bayebi musique congolaise, aza na bacasquette ebele, moko ya banoko oyo bayebi koloba, moko ya bato oyo mpe communauté congolaise epesaki chance ya koyoka ye soki alobi. Papa Rolls te, tomeka kodécortiquer na ye. Analyse ya lelo eza vite fait. Tomeka kosolola kaka makambo eza na kati ya internet. Bandeko bolanda biso, ne prometaka bino ke tokobanda oyamba Papa Rolls na baréalité tout oyo elekaka na réseaux sociaux. To se comprendre bien. Donc nayambi lelo te mpo tobeta masolo ya vie na ye, nayambi lelo te mpo peut-être ere chrétien mpo ya finga mutu. Non, nayambi ye, aza responsable, aza père de famille. Nayambi ye lelo mpo atalisa biso bosembo, donc vérité à propos ya makambo nyonso oyo ezoleka na réseaux sociaux semaine oyo eleki na ndenge tozovivre sikoyo. Donc nayambi ye mpona wana ameko kolimbola ya biso. Moni mwa incompréhension ya kato na réseaux sociaux na biso, na bafacebook, na bayoutube, baincompréhension ya mwa trop. Mais ngai nasali mwa batiraillement na makambo eleki na réseaux sociaux oyo esalaki biso na bino tomeka kodiscuter na réseaux sociaux, tomeka koswana. Génération na biso tokomaka soki les news des stars ozomwa bela tie m su photo ya motu boye, biso na bacommentaire tozoswana oyo boye, oyo boye, oyo boye. Omona mpe misie mo boye to motu mo mpe aye pa contre yango. Mais tona motu aza disponible, oyo aza na mwa sagesse, intelligence ya kolimbolela biso vérité awa na Sola Vérité TV. Na bandeko na basabone te, bosabone, bosabone, ekosala biso suka na bien. Merci. Bonjour, bonsoir, Papa Rolls. En tout cas, bonjour, bonsoir na yo, Migenyema, Papa Ngelingeli. Toujours et toujours. Bonsoir. Lelo toyambi yo na bacasquette ebele. Nini nauti obeta sete awa na bainternaute na bacasquette mo ebele. Tozwi mwa chance ya kotravailler na tige. Nazalaka na goût ya kosala interview to émission na tige, esalaka nga bien. Lelo tomi kosola makambo eza ebele oyo toleka na réseaux sociaux. Toprofite topesa yango bien sûr na tokomi te. Topesi yo bajoyeux Noël. Toa na mois de décembre, topesi yo bajoyeux Noël na famille na. En tout cas, merci pareillement. Donc na bato balanda biso, bajoyeux Noël na bango. Donc babonne fête quoi, oyo ezoya kitoko. Esali biso bien, Papa Rolls, koyamba koleka lisusu pour la deuxième fois. Eza facile te kozwa yo, eza facile te koprêter rendez-vous na moto, et puis na baete oyo, et puis tokuta na bahiver oyo. Ekomi déjà. Donc merci mpona opportunité ozopesa nga ya nayambaka yo boye, mpo eza lipa na nguba te. Ozwa bata na dispose mpo toyamba boye, esali biso vrai bien. Na bainternaute balanda biso baza vraiment d'accord na nga, mpo eza facile te. Tolingi tobeta masolo oyo koleka na internet, oyo bandeko na yo, bana na yo, bafrère na yo bacongolais bazwaki peut-être temps ya koséduire te. Omoni lokuta ekoma trop na réseaux sociaux na biso. Bato lokuta baza oyo bakosaka bato, et puis eza na bato oyo balobaka vérité. Baza toyambi oyo ntaki nka omeka koéclaircir biso vérité eza nini, lumière eza nini, propos ya makambo oyo nyonso eleki na réseaux sociaux. Donc but mpe sujet ya makambo oyo tomi koswana lelo, yango wana. Nayebi te mituna nini yo otuna ngai. Mituna eza ya yo, et puis biyano ekozala ya ngai par rapport à baquestion kotuna nga, po je pense pas que Papa Rolls nde moto aza na vérité ya monde oyo. Yo pose kaka baquestion oyo nayebi na koloba, oyo nayebi te, nayebi so mingi nayebi te, ou bien je oyo ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Comprendre nga, ozalaka baquestion. Première question na ngai eza: touta ozala na Nigeria, baartiste congolais oyo bakendaki Nigeria mpona remise ya batrophée. Tomonaki ndeko na biso Ferre Gola azalaki présent na remise ya batrophée ezalaki na Nigeria. Chose étonnant, nde bafrançais balobaka, Awilo Longomba azalaki présent te, mais azalaki nominé. Mais Awilo Longomba azwi mérite ya trophée. Ferre Gola azalaki présent, asali playback, mais azwi trophée te. Etaki un cas impressionné kozala ni par rapport à ça. Bacongolais base déranger trop. Comment Awilo Longomba azwa trophée, Ferre azwi te? Bato misusu bamituni na bacommentaire. Juste nga nake mingi na bacommentaire par rapport ya baréseaux sociaux, ndenge batiela biso bafoto, Ferre Gola azwi te, mais Awilo Longomba azwi trophée. Bato misusu na bacommentaire, natali bacongolais mosusu, Awilo Longomba musique nini abetaka koleka ya Ferre Gola? Na ndenge okomisa biso na mwa réflexion oyo, bato basalaki, bato bazalaki na organisation ya remise de trophée, ti bakóma na niveau bapesa Awilo Longomba, bapesa Ferre te, réflexion ekozala neti nini par rapport à Papa Rolls? Ouais, mais omoni, yo moko ntango opose baquestion yango, tolobi biloko ebele mbala moko. Olobi bazalaki Ferre nominé, Awilo nominé, donc bazalaki deya nominé, mais en même temps olobi Ferre azalaki présent, apreste, asali mwa playback, Awilo azalaki absent, mais Awilo azwi. Siko nga nakanisaki olobi na nga ke ezalaki trophée ya bato bayaki présent, or ezalaki nominé na catégorie moko boye. Sikoyo moyen nakota masolo yango makasi eza te, mais eloko nayebi ke na bacatégorie to bakotya bango so neti meilleure chanson to meilleur show to meilleur clip to banini. Bon, le mosusu ezalaki meilleur show, le mosusu meilleur clip, faut to vérifier. Bandeko mosusu bakoyede biso mpe na bacommentaire. Mais ngai nayebi ke so batiaki bango neti nominé na catégorie show, catégorie mpenza makino mpenza. Donc soki Awilo abandi coupe bibamba na ye na Ferre, nandimi teke na ndenge Afrique Ferre akoganye Awilo. Bon, le mosusu soki ezalaki na catégorie chant, le mosusu Ferre alinga aganye, mais le mosusu mpe batiaki Ferre ezalaki catégorie ya kokata badanse, ya kopesa show punch. Soki otalaka Awilo na punch alaka nango na Afrique, Ferre akoganye ndeni? Siko kote wana nde siko faut vérifier nanu catégorie. Moni, ngai natalaki catégorie te. Bana mai bayebi nde baza nanu expliquer catégorie batiaki bango nanu, nayebi te. Yango moni, mona discute mingi eza te, mais bato mingi baodiscute na sens baokanisa Awilo ya mokie liboso ya Ferre. Omoni, sikoyo so toke na rythme wana, sikoyo nde place sikoyo erreur eza. Ozoloba moto ya mokie par rapport ya nini? Catégorie batiaki bango oyebi te. Or Awilo a grand pote na ndenge Afrique. Ferre kutu, parcours oyo Awilo azosala nde mosusu, bapays oyo Awilo abeti na monde, Ferre nano abeti yango te, mais faut abeta yango mpe. So osangisi so Awilo na Viva, eza longue histoire nayebi te so ozomona. Donc Awilo aza très lourd, mais na Congo nde bayebi ye nanu te. Nde balobaka nul n'est prophète chez soi. Yo kuta outi Angola na so, oyebi puissance Awilo na Angola. Est ce que yo kookamwaka Awilo azwi, Ferre azwi te? Parce que kamwa yango liboso ya Bangolais, bana Lwanda, Migenyema akamwa Awilo azwi trophée, Ferre azwi te. Ok, Ferre azalaki déjà nominé. Le fait azalaki nominé eza déjà bien, au moins ok, ata ozwi te, mais okoma oyeba déjà ndenge nini jango ekendaka, public mpe komomono oteka face, batekaka face. Ezali kutu likambo kodiscuter te, mpo bango nyonso bato ya Congo, drapeau ye na Congo, mais bazwaka Wilo mokie te. Aza na artiste ya monene na ndenge ya Congo, mais yo mobi kaka coupe coupe bibamba, moto amonaka neti kaka coupe coupe bibamba. Ntango akompare yango na tala nsima zonga, moto akondima te, mais oyo réalité ya mosusu. Esali biso bien mpo totelemaka wana. Merci mpo na précision na yo, Papa Rolls. Toko tosala mpe ndeko na biso Celeo Scram, Papa Mapasa. Batrophée kaka. Mibale mbala moko na États-Unis. Bon, jusque là mérite batrophée yango ezoyebana te. Auto obimisaka maxi single neti okoloba oyo asalaki clip ne bapyjama, toyebi te soki eza meilleur clip, toyebi te soki ezalaki titre, batitre azwi, toyebi te soki eza na bameilleur nini. Etaki nka oyo ya internet, bapression ekozala neti nini par rapport ya batrophée ya Celeo? Bato bakocomprendre yango te. Jusque là na internet bato bakocomprendre yango te. Bato baomituna: bon, batrophée yango, c'est bien, c'est bien bon, ozwi batrophée, mais oganyela yango na titre nini? Nayebi te, m so okozala na idée peut-être te. M so mpe eza nango, asombi na ye batrophée mpo esala nango kaka bien, mpo oyake ndenge mpe voyage ya tourisme na États-Unis, akutani na occasion baosala remise ya batrophée, et puis peut-être ye mosusu akopaye na ye, to peut-être ye mosusu baorganisateur bakoka propose mpe non, lokola oza no mpe akota vite fait kosaleka, eza nango autorisé. Oyebike mingi nyema, bato babengibengi nga, bayebisi nga, babi: "Mais vieux, yo ozosalaka baémission na mingi nyema, leka keli ntsumbu vie ezalaka te." Nga: "Me mpo na nini?" Babi: "Me vieux aza na baparti pris." Yo mo tosololi trophée ya Wilo Longomba, osololi yango bien, mais lelo ekomi na tour asele oyo, yoka ndenge obomi-bomi yango, bakosa leka clip na ye ya Lopez Sambi. Celeo, big up. Clip na ya Lopez Sambi alataki bora Versas. Alandaki kaka lokola leader Fally Ipupa le King, ye mpe alataki ya Dolcet na trophée moko boye. Osalaka analyse te ke Fally alataki pyjama po wana mpe surtout. Non, napesi yo eza juste référence ya clip wana, peut-être okozala idée te. Kasi on a rappelé mpe ke non, Fally Ipupa le King ye mpe alata pyjama, mosala analyse te. Yango bato ba mo baolobaloba na bango kaka migenyema migenyema, soki oyebi kosaleka yoka. Non, peut-être ekozala peut-être. Peut-être. Na musique na biso oyo oyebi bien, oza doyen ya makambo oyo, oyebi ke yeda bamisi bakosaka bato. Na ndeni? Mais il y a des musiciens congolais akosomba eloko te, abimisi mpe na TV eza ya ye. Il y a des musiciens congolais ayebi bien ke aza na succès te, mais aloba na TV ke aza na succès. Kosaleka ezalaka na musique na biso très bien. Na batrophée, est ce que yo oza sûr batrophée ya lokuta ezalaka na mokili oyo? Trophée ya lokuta? Pourquoi pas? Trophée lokuta. Ndeti ya selo, meko éclaircir biso mo bato baotala biso mona tie. Elodi Efefe na Hambourg, la puissante, très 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 puissante, mwasi ya mbongo. Elodi Efefe aolanda biso. Mama Philbertine Samba, napesi ye mbote, mwasi ya docteur Samba. Baotala biso. So okomeko olakisa biso, olimbola biso batrophée ya selo oyo eza mpona mérite bo asalaki succès makasi na Paris, yango bapesaki ye, asalaki succès makasi na YouTube, to peut-être parfois na baémission na ye ndenge asalaka ye mosusu babesme. Te, omoni, faut tosoutenaka baartiste na biso. Kosoutenir bango eza kaka te opesi ye pantalon, après oke kote moko na coin moko ovandi, omoni artiste wana, blouson wana alati eza ya ngai, ngamu nasombaki yango. Donc ozoloba eza ya yo na bulge, yo moto osombaki yango, opesaki ye, mais eloko bosani, ye moto alati yango, donc ekomi ya ye. Mais bato mingi bayebaka bamérite ya mwa enveloppe libanga, mais bamérite mosusu mpe eza batrophée. Bamérite mosusu mpe ezokoti na boutique, okosombi musique na ya musicien mosusu mpo télécharger CD, chanson, ofuti mbongo. Tout ça, c'est des mérites. Mais maintenant, bamérite to tomonaka batrophée tout omonaka na mokili, trophée nga mpe nayo tokosangana mpe boye, tobule mpe ke tocréer trophée Favelas. Ocomprendre? Trophée tout eza kaka bayaya mo bavandi, babule selon ndenge baoluwele hotel na bango ezala cher, selon bainvité bakobenga. Après, trophée komosala nini? Ekomovimba elokola bafestival de Cannes mpo oleka na tapis rouge. Oyo mona boscar, nayebaka nakenda festival de Cannes, ezalaki 62e anniversaire. Lelo tokomi soki na ba 60, 66 o 67. Donc eloko moko ebandaki na premier anniversaire, donc ebandaki nano na zéro, ekomi premier anniversaire. Alors na bamonde oyo babengaka bamonde mondain, bamonde ya butu, mpo bamusicien baza normalement baa bato ya monde na biso te, baa bato ya monde ya butu. Na monde ya butu, bareconnaîtraka bato wana na batrophée, donc baoscar, babiloko ya butu. Ye abinisaki bato neti sele oyo. Soki otali trophée na ye, ye moko aexpliquer ke eza par rapport ya biloko na beta beta. Eza neti Platini achebi, mais ye omonaki yango te. Mais na 11 11 basali soki eloko babengaka replay. Totyani tata Messi achebi lelo, Messi achebi, mais ye ozalaki kosomba grec le temps ya boye bi déjà ekɔtaki, mais batie replay. Soki omona bi ezokende malembe, bato bazala na mwa donc émotion esi elekaki. Mais l'air sikoyo ozomona yango, quand même ocomprendre ke ah, Messi atielaki yango boye. Eza neti sele o trophée bapesi ye par rapport ya biloko to abeta na ndenge ya replay, bayeli siko trophée wana. Mais lokola bato déjà esi basangani, babengi yango apawar. Nga mpe nasitukaki ti première fois nayoka trophée moko nango apawar. Sele babendi yango de ebandi ti lobi mpe bakobenga mpe pa parole soki oya kozwa trophée neti nde namona ye batie mpe Noli Tambo, journaliste, ye mpe azwi eloko moko wana apawar. Sikoyo yo sikoyo bule, sikoyo nga na ya na ndoloba mingi enyema na comprendre te ndenge nini Noli Tambo bapesi ye trophée ya apawa. Noli mpe alekaki expliquer abiki non, par rapport a bamérite ya babulo nasali. Nga mpe nalukiluki ti namoni kaka nini bayebisi nga babi Maître Gims bauti otya reportage na ye ndenge abetaki Stade de France, bacoulisse, biloko tu banini banini. Natuni mpe mwana, omoni journaliste mwa congolais kuna komoni Noli Tambo na reportage ya Maître Gims, abi achef maka te. Me ngai nano nazwi tan te na kotala yango, nayeba so Noli Tambo wana kati. Ozomona mpo apawar epesi ye trophée par rapport ya mosala asali. Bareconnaître yango. Kotala bien, kotala bien ndenge olobi, ndeko na biso Noli Tambu, ye mpe azwaki trophée wana oyo Selo azwaki na occasion ya nde. Selon ngai, omoni biso ngai nakoka kokosa bato te, et surtout bainternet oyo atalaka biso, nakoka kokosa te. Kotala voyage ya Noli Tambu, ezalaki aaccompagner Maître Gims na États-Unis. Tolobaka vérité, nakodénigre trophée na ye te, asalaka mosala na ye bien. Oyo kotonga Na ye remixaka ou ye. bien comment? Non, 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 tosola vérité. Ah, Ah. eza sola vérité. Tekeba me bavérité désir. Non, non, problème eza te, eza ke bainternet mpe bacomprendre biso. Expliquez bango. Voyage ya Noli Tambu na États-Unis, akendaki koaccompagner Maître Gims. Bel et bien, même avant ye alongwa France, nga azwaki temps otala baanalyse na ye, baémission, bainterview na ye, kenda koaccompagner Maître Gims na États-Unis, aza na concert moko na États-Unis, tokokende. C'est ça. Ntango akomi na États-Unis, même Seleo, voyage na ye ezalaki voyage ya tourisme na États-Unis. Ekoincide, bakomi na États-Unis, organisation ezalaki remise ya batrophée mo eza wana, banoko bamonanaki wana, eyaki banoko baza na mwa kombo, noliaka na mwa Masolo kombo baobeta. te wana. Selon indusa na nga, non, selon indusa na nga, po normalement soki remise ya batrophée abengisi baartiste lokola Seleo, faut tomona invitation. Invitation, non, Loba na tofonctionne. loba, Tofonctionne. nayoka. Moni jour baobengisa oyo, nandimi te ezalaki yo bete no tour na États-Unis, okutani nango kuna, ezala pena bien sûr. Ebukana na vie. Ah, bien sûr. Omona Trophée. Trophée, ton pena ezalaki oza pena parmi banominé oyo baza na kati, baotindelo invitation e osati mpena mwa organisation, hotel bafuteli yo, bafuteli yo billet mpo oyo oke ozwa trophée na yo. Banoko ezalaki kaka ekuteli bango na États-Unis, selon indusa na nga, po eza sur la vérité, ekuteli banoko na États-Unis, baprofite baya, baorganisateur basoli na bango ndeni bokoleka mpe toza na soirée moko ya baremise de trophée vite fait. Yo okozwa moko, selo bazwi mibale. Bon, wana selon indusa na nga. Bon, selon indusa na nga, yango wana. Mais siko selon yo, na moto ayebi soki bazwaki invitation te, bafuteli bango chambre te, e bango ezalaki kaka banoko baya ya boya tozalazala, na ayebi so yango. Bon, selon indusa, ndenge musique na biso efonctionnaka, na ndenge bino bofonctionnaka, na ndenge mosala efonctionnaka, premièrement, moto oyo azwa bamérite ya batrophée trop, c'est Fally Ipupa na Afrique. Na neti na Congo totie Fally, na Afrique te totie Fally. Tomona déjà soki eza aza nominé, omona déjà na Instagram ne akokanga photo, invitation batindeli ye. Mais oui. Explique nayebaka te. Po batrophée na bango ebimi sans invitation. Alors, ça explique nga Invitation, donc photo déjà, invitation ke o nini, o Ndula Ward ebengisi ye, ba akangi yango photo, invitation batindeli ye na email na yo, invitation apublie ke nene naza nominé, naza donc bainvite nga na kokende kotuka, nasola makambo, bafutela te. C'est l'organisation, po eza organisation basalaka te. Parce que yo lobi Siko bayaya Seleo na Noli, tomoni bainvitation ya masolo wana te. Peut-être bakosala kosaleka vite fait nde tobimisi ye mosu mwa vérité oyo. Ndenge nga na bimisi vérité, yo te, yo ozokotela bo peut-être bakosala mwa vite fait akosaleka. Tomoni bainvitation te ya banomination na bango, ke bainvite bango. Tomoni babillet basombeli bango te, bahotel bafuteli bango, tomoni te. Biso toyebi kopo oyo Sele azogangela batrophée, il paraît ke ntina barestaurant otambola nango, mais azwi temps olakisa banka invitation babengisaki ye te, hotel bafuteli ye te. Donc kani tosola eya lokola yoki Angola, okomi na Lwanda boye, ecoïncide Paulo Tudilu le sénateur azo organiser remise ya batrophée mobo. Soki yo oza nka Paulo ami te, bienga mpe nakopenye Paulo, ah, le sénateur, omoni pa parole saza mpe na noko na makambo oyo, lokola mpe coïncide aza awa, tokoti na kopo oyo, ah, ekosala bien. Nayoka ndenge Mais je pene eza bongo selon nga. Nakoloba. Mpo banoko tomoni bainvitation na bango te, tomoni ni babillet ni bahotel, remise batrophée futeli bango, tomoni yango te. Eloko kaka esekisi nga na ntango ozocompare bango, naya mpe avocat na bango te, mais bon, faut tobetaka oyo oyebi baactualité ya semaine. Mais eloko esekisi nga eza ntango olobi ke Fally ye apubliaka invitation na billet na hotel. Siko nga kasaki okoyebisa nga ke baorganisateur ya ba soirée ya batrophée baexigeaka baartiste so totindeli invitation, publie yango, kanga mpe na photo ya nini wana. Soki eza mode opérateur ya Fally. Non, wana eza kaka exemple. Kasi eza Fally ti. Omoni, soki ezalaki, soki wana ezalaki exemple na pesi na komba Fally, po ye moto azwaka mo bagenre mwa trop. Bon, Wana eza exemple. Soki ezalaki esele ozalaki nominé dans l'avant, oyebi ke avant kende États-Unis, alinga d'ailleurs na baréseaux sociaux, toyebi c'était na orgueil, soki azwi occasion ya bongo vite fait, osala yango na ndenge mpe toyebeli ye na yo nde oyebi Sele yo mpena boye avandi na France awa, bayebisi Sele yo invitation yango, oyaka France mpo ya ozwa mérite, alingaka opublier invitation. Tolinga tomona na balabouche, tolinga tomona na bale news de star, même na réseaux sociaux. Donc ekuteli bango na États-Unis mpo na oloba vérité. Elo na ngai na tosilisa nango mpo ya okóma neti yo komi moto aFally, nga nakomi moto aSele o. Or eza bongo te, ezaka na odefendre ndule na biso, na odefendre mpe batrophée. Omoni basele oyo baa bato basouffrir trop na masolo oyo bazwaka batrophée te, bafali kaka moto bazwaka batrophée. Sele oyo akende États-Unis, oyebi kokende États-Unis kokutana ata 10 personnes, fo beta tour na États-Unis. Moni mikolo to wana na Paris, Paris yo moni yo mo sentir congolaise ralala, okokota Château Rouge, bokokuta mare mo boateka baduma, on dirait mpenza na wenza Selembao wana Paris. Mais siko baÉtats-Unis, mpo mona ata 10 personnes, soki ozwa sikoyo bulke mwa 30 personnes, so basangani na kati ya sale moko boye, batie mpe trophée, babengisi Leo depuis Paris, aye azwi yango, bazwi yango na banoli. Ntango baosavoure yango, yo comprendre kaka ke bana mai bazwi trophée, po trophée lokuta eyalaka te. Trophée tout nga mpe na yo lelo mpe tokonginda ndenge otangeli nga bapaolo tudilu bani bani akocreye mpe potalaka trophée mpe na Ngola eyalaka te. Mais siko Paolo tudilu mpe akocreye mpe trophée moko depuis là ebanda na Ngola, nayebi te komboni bakopesa yango Angola trophée, mais fo atya nde mbongo. Trophée soki ekóma kilo ndenge nini par rapport, soki olingi osala débat, olingi oloba vie eloko namoni te, nasala basele oyo na banoli bastar ya kombo, mpo batrophée mosusu mpe tomonaka mpe Fali akendaka mpenza, omona mpe na misu Kenya Wes amonani te, mpo badavido wana mpe ndenge omonaka wana na batrophée omona wana wana mpe nde tokotyango mpe neti mpe kaka wenza bikeko na ndenge États-Unis, mpo so babig na batrophée ezopesa bango bamichael banda oya wana eza dégâts. Tapis rouge, omona tapis rouge ya Festival de Cannes, mpo ya omata yango batiaka nkombo na yo, ata okozwa Oscar te, mais bamono na tapis rouge lobi bakanga photo ebima na Paris Match ke il était comment, akrakaki kaka na pile moko ya rouge bordeaux. Donc s'il vous plaît monsieur, coupé, s'il vous plaît monsieur, kata tapis rouge oyo omonaka wana ezalaka jete. Donc yango omonaka batrophée mosusu omonaka wana eza kaka balisanga, parce que bayebi ke na tapis rouge ya solo bakokóma te. Na Bollywood oyo ya solo mpenza, oyo ezalaka mpenza ke badeniro bango moko baye, ozomona mosusu Jean Claude Van Damme avandi na nsima. Eh, yo okota kuna ndenge nini? Hollywood mpe eza na baplace ebele te. Omona ndenge ata Festival de Cannes okokende, bomona côté mo film africain, donc wana mpenza omoni kote mo otala mpenza bakwa kuna bakala o eleka koto kuna na bafestival mpe eza bongo. Donc selon mbongo botie, selon eloko na bino ezoreprésente force nini, bainvité nini bazalaki, eza te oyeba ebu obomi no ba DJ Arafat. Mais yokanisi bapeti américain bayebi makambo wana ti eleki na butu wana na ntongo na New York na Bronx, bayebi yango, bayebi yango te. Bango bayebi makambo mosusu. Omona bapeti moko bakutana, so bakutani bapiaka bamboto ndire danse. Amérique mibale ya bandulise, donc baya mpe na batrophée na soko batrophée mosusu eza neti omoni Sané, joueur sénégalais oyo bazwi, azwi araté Ballon d'Or, olazwa Ballon d'Or awa, ale omona bake na Afrique mbangu o abimi Ballon d'Or africain. Mais elobi nini? A meilleur joueur ya monde ou bien eza ya Afrique? Donc biloko mosusu eza kaka mpo ezala, mais toakompagnaka yango mpo eza bamérite, eza facile te. Babengo bo ozwa ata trophée akopala yo mo obuleka bando bando nsima micro, parce que bule jour bakopi yo trophée mpo noli oyo aye wana bando olobela yango kaka. So olingi oloba kaka bo apawar nautaki Amérique, apawar ti bokokomisa yango mapawar gratanawar nyampula war, mais ye azaka na ozomona chango ndenge eza. Voilà. Ah oui. Ozwi baprécision mpona batrophée oyo bandeko na biso bazwaki. Toye lelo na Maître Gims. Maître Gims, bato bazoloba trop à propos ya clip na tobimisa awa oyo, nayebi te so ozwi chance ya kotala yango. Voilà, bacongolais baoloba trop, il paraît ki abimisi kisi na poisa basine wana ezalaka mingi na baéglise na biso, baéglise mosusu ya bascience occulte. So oke sika kokota na église ya science occulte, basengaka motu fo kata nzoto notya makila. Donc abimisi yango na poisa, donc eza mpena validé beaucoup plus te na communauté congolaise. Etaki ye mpe aza congolais lokola biso bacongolais, bavalide yango te, bamoni lokola bimisiki bondoki na miso na bango. Bon, nayebi te côté mindele peut-être eza validé. Et puis na ngambo na yo, ojeu nango ndeni clip ya Maître Gims? Clip ya Maître Gims, nga namoni kaka un artiste asali art, hein? Asali art parce que nde bato baza wana bayebi ke tokoki oleka na Halloween, bafilm d'horreur euti obima, mpo so toketala na cinéma, totala vraiment bafilm d'horreur ya mystique. Donc clip ya Maître Gims eza eloko te, mais bomona bana bakoketa bafilm d'horreur. Mpo bato ebele bomonaka nde bazalaka na o alakisi bondoki, biso tosambelaka. Mais mwana akendaki cinéma, atali film d'horreur. Siko film d'horreur, faut tala siko bapratique ya bacode ya na kati. Gims aza artiste, ayebi ke mitu ya bato ezoluka motu ya moto olukaka eloko ebombana. Soki kote nini motu alobi ke na secte so olingi okota, bakataka bongo, batiaka makila. Oyebi ke olanda mpe boye, oyo mpenza akenda na secte yango, ake mpe baokata bamisisa, baotya makila, omona mpe amonana te. Oyo nalobaka ke so omoni moto abongoli. Mais nga nakokata yo, nakosala témoignage moko vite fait na bainternet to balanda biso. Na 2000, 2017, si je me trompe pas, na église oyo komona yango yakani Maikari. Maikari, place que ton âme repose en paix, Zobozi Bokunja awana osambela kuna, aproposaka nga ke ndenge oza wana, bémission tozosala vite fait, il faut ozala protection, il faut ozala protection makasi. Keli Tsumbu, Keli Tsumbu aza témoin, place aza otala biso. Faut okota na Maikari. Ngai se vi nga asambela na bima. Nasambela na bima nga ba Maikari wana, na comprendre yango te. Eza église ka lokola babima. Ah, église oyo ya bima, nga nayoka yango ezalaka bagwa biso. Nga te, eza église oyo ya bima. Na ese sikoyo funa kota église yango, funa sala ndenge nini, toke jour nini kasi mpona kota na Maikari yango? No, Maikari nde eza na ya problème te, tokoki ata lelo ata lobi. Mais église na biso na Maikari, avo kota, il faut bazwa o makila wana. Eza lipa nango ba te, que ton âme repose mpe. Ezobozi ye azali kosambela kuna. Donc ntango ayebisi nga mabona biso, non, wana akota église wana te, église ya bongo déjà ngai esimba te. Donc preuve ane, donc na sens ndenge yo olingi olobela ke non, peut-être koza mpe faux ou vrai, mais nga de bapart déjà eza vrai, mpo église mo soit disant nga nakota kala Maikari, ezali ke avo kota ngo. Non, mais mais asambelaka déjà te. Nga na bi par rapport ya analyse ya penglo, olingi tolingi tozwa ya makila ke baeglise mosusu, avo kota, il faut bazwa makila na okoma prêtre yango. Mais na Maikari déjà ezalaka bon. Ozoboza ndo osambela kuna, aproposanga nakota kuna, et puis ayebisanga ke bazwaka makila na yo, et puis c'est bon, vite fait bapesi yo chaînette moko boye ya protection, c'est bon. À Paris, oui, eza. Nakotuna question. Ah oui. Bongo sikoyo bato bazalaka balingani, ye mwasi na mobali bamelani makila, bon, wana sikoyo tokobenga nde? Sikoyo tosola makambo eza réalité, compte rendu ya clip ya Maître Gims. Tosala bolingo te, le jour tosala analyse ya bolingo, tokotela ba makambo wana. Na ngai na mpo olingo oloba eloko moko ekoza mpe faux, kozwa église olingo oloba neti eza baeglise mosusu. Eza kutu wana te. Na ngai kaka namoni soki omoni ko peuple, peuple nyonso tu alingaka eloko oyo oyo nazolobaka ezobangisa. Omoni Eve, nyoka moto aséduiraki ye. Lelo soki ozwi moto oyo akoconvaincre vrai momi, omonaka jo moko ya faux, mutu akozwa ye. Donc andimela ne ka faux moto ya mokili mpe aza neti kaka neti momi nde na genre ya momi na ndenge nini. Le fait Gims asali clip wana, bolobiki eza démoniaque, mais so otali bavi nango emati. Mpo na nini? Moto aza na makila, eza deya somo na moto ya moto ya bacode cerveau na yo. Mpo na nini? So omoni mai, oyoka neti boye, mais so omoni motu makila ezobima pwa, oyoka somo moko de rouge déjà. Eza taka nde nabeti rouge boye, ata ngombe so amoni ngai fo atomboka. Ese nazoki, mais bango bazoki no attaquer le taureau à domicile, mpo ngombe akoya. Donc rouge siko lefe, bato bamoni kaka makila. Et puis boyebi bien ke eza film. Na film mpe tomonaka mpe ke acteur akweya, zoki buleka, acteur akwanyumuki na rai, zwa niveau makila, litame etoboki acteur. Mais film ete mosusu kutu liboko ekatani, mais eza ya film. Oyo mpe Gims osala eza film, aobeta histoire, ayebi sikoyo imagination na bino. Lelo boza na bagénéral Makoso, baoteya, boyebi ke ah, makila bamelanaki, bolingo ya makila. Donc ngolo mwasi akokufa, mobali akokufa, donc bososi yango na liwa, kokata bavene. Bato mosusu koyoka bamindele nde bamoni yango, bamindele bamoni yango kote kisi te, bamoni yango peut-être ele mosusu kote ça peut inciter bana basala basuicide peut-être. Mais kote kutu kisi, parce que bana poto mpenza ya mike mike, bango nyonso soki te bango mambo ya satana baoyebi biso eza mythologie. Bango batanga antique mythologie grecque, diable n'existe pas. Donc mpona nini diable n'existe pas? Parce que faut na philosophie ya koexpliquer mwana ndenge nini diable aza kaka représenté par mabe. Yango maseke, tout et tout. Mais en vérité, diable n'existe pas. Eza mabe oyo yo ozobokola kaye wana diable. Bato oyo, bato balukaka o nanyati satana, mais motema nolingaka mingi enyema te. Nde tosala miso bo bato ebele baoyoma soki ozoluka diable, oluke wapi? Onala nde na église au nom de Jésus, neti obibima, okomisa mpe mouchoir, bima. Biso na mosapi. Ah, bon, ata na mosapi, bima, bima, bima. Siko bima wana, sikoyo ozotya wana, est ce que obimisama po diable aza te, mais aza représenté par le mal? Est ce que neti soso comprendre déjà yango? E ntango Gims azomema philosophie ya bato mosika, bacomprendre emprisonnement, ça peut être dans tout. Ça peut être dans ton boulot, ça peut être dans un couple, ça peut être na vie moko boye, okoti cachot mpona babomengo moko boye, me bareprésentele yango na côté spirituel. Congolais sikoyo akoka te, elekile makasi. Voilà, wana ezalaki eza baréalité côté ndeko na biso Papa Carlos amoni yango art, bandeko mosusu bamoni yango pentacle, bato mosusu bamoni yango normal, bato mosusu bamoni yango clip, bato mosusu bamoni yango kindoki. Donc Otala eza film selon Harry ba Potter? Non, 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 natala yango te. Harry Potter. Vrai, natala yango te. Nasi bana tu ya poto oyo tu bakoli awa, bana tu, bato babota awa, nayebi ke baparent tu bosombi baépisode ya baHarry Potter, parce kotala sikoyo niveau ya Harry Potter na clip ya Gims. Non, film eza film, ebi Gims eza Mais Gims congolais. eza film. Harry Potter wana, nayebi te so aza congolais. Oh. Makambo tozosola eza beaucoup plus communauté na biso. O Gims asali wana na ndako na ye, Beaucoup obi plus, azosala non, clip. eza film, mais eza na kati ya clip, mais oyebi bacongolais bazwa temps oyoka makambo tutututu. Olimboli biso selon bato bacomprendre ndenge olimbi. Eza juste kaka analyse po me pour éclaircir biso, peut-être yo encourage yango. Te, yoka nde na Eya mpe na bato yoka na expliquer eloko moko. Omoni, na époque moko déjà kala, biso tolobaki street life comme au cinéma. Siko Fally, ntango explique yango bien, bato bacomprenaki mpe neti, me bacomprendre ka te neti na film. Donc heure mo makambo azosala, kolandela yango te neti na vie réelle, mpo so olandi yango na vie réelle, okeya osala makambo ya neti na film. Na film. Voilà, lokola po otangi ekomba Fally po pa Dicap Nayebi Merveille, kosepela te. topesi ye mbote, pesi aolanda biso. Comme au cinéma, mais bino boolobo. Topesi ye mbote, pesi aolanda biso, Fally Ipupa Dicap la Merveille. Topesi Kanklo Kankonde, ndeko propre ya Viki Kankonde, topesi mbote Kanklo Kankonde. Topesi Riki Kilengo na Paris, topesi mbote master ya Keli Tsumbu, Riki Kilengo, topesi mbote. Topesi Duve Moweni bacollection, topesi Gacho Noble Noblicité dans les sang mbote, topesi Roi Bilamba Grand Kale na kati ya Angola, topesi mbote David Lutete. Tokobosana te na nyonso osalaka mpo na biso, David Emaso na Ngol na Lyon. Topesi bandeko tu bana na biso mbote. Topesi mbote na Kisangala, manga ya kotela na kati ya Hambourg. Kisangala wana master na mana ndenge batiango Kisangala, topesi ye mbote, manga kotela ya mofude, topesi ye mbote. Lokola otangi Fally, nayebi te, selon nga, selon nga, bana na botama Congolais ya liboso ya musicien ya prêtre ye mosusu akenda, tomona te. Congolais ya liboso ya musicien, bamusicien toza na bacongolais ebele, Congolais ya liboso oyo assista na remise ya baballon d'or ya foot, net foot international, tokoloba ya Messi, c'est Fally Ipupa. Par rapport à tout ça, baimpression kozala neti komona moninga na yo, ndeko na yo, frère na yo congolais ameki toujours amekaka kosala makambo ya minene oyo bandeko na miso no basala te. Yo mélangeaka tout. Toboyi te polémique, fo ezalaka. Me mingi enyema, napesi na moke Katanga mbote, eleka jc Katanga le grand mambo de Dublin. Nabosani yo te, moninga ya Willi Opelela Irlande. Yo oyebi kaka, yo olingi polémique. Non, soki eza na congolais moko, soki Kofi Olomide to ndeko na biso bamusicien mosusu, mpona otanga bakombo te mpo déranger bato te, oyo assiste na remise ya ballon d'or ya bajoueur international ndeti baniveau lokola baMessi. Non, soki eza parfois, soki mpe pa assista, oyebisi biso na micro na biso. Nga, selon nga, selon boyebi na nga, namoni ke moto ya liboso eza Fally Ipupa na musique congolaise. Banda ebanda, moto ya liboso assiste na remise internationale ya bajoueur ya danger, donc ndeti baMessi ya assiste na salle wana. Keba mpe na suka na indusu, okomona mpe congolais moko azali na kati ya salle wana, kaka ye moko. Bon, nayebi te mo impression par rapport à ça ya remise ya batrophée wana assiste. En tout cas, ezalaki plaisir komona mpe Fally azalaki na place wana. C'est le Congo toujours qui est représenté. Mais eloko nga na kolinga na ye biso, nayebi kolingaka Fally na yo mingi, osoutenaka ye makasi. Nazobanga mpe te ke obimisa nga wana koma lokola ennemi ya Fally. Mais eloko nalingi te, mpo bato ebele baobenganga mingi enyema, vie alingi bapolémique, vie kosaka na pecho na émission te. Ngabi te, mingi enyema aza soda. Aza na bamai, mais kolinga te biloko Fally asalaka, yo okomisaka yango baexercice mpa bato mosusu. Bongo soki ojour Fally oke soko Formule 1, mpo ngai nayebi teke na ndule na biso ya Congo, il faut bamusicien na biso bakendaka mpe, eza condition moko boye. So oza nduliste, à part kozwa batrophée ndenge azwaka nana banzembo ezosimba, po fo tolobelaka pe ti mingimingi musique na ye tokos, deuxième tokos ezoya, banzembo ezosimba, gd, pardon. Omoni, soki yo osala makambo ya bien, toloba makambo ya bien. Juste natuni yo natuni yo babien ya Fally te, mpo ezala teke Fally asombi pale na ye, toyelobela wana pa parole. Non, natuni yo eloko oyo ezalaki esali bagaille na internet. Kasi ngo na biti nasisa bule na ngai na ndule na biso ezalaka na catégorie. Moni na solo mambo bacatégorie eya na catégorie moko teke so obimisi disque, après babandi sikoyo nani akendaki trophée, nani akendaki kota komona si ballon d'or ya Messi, hein? Messi ballon d'or, hein? Talaka ndenge jango ezokende, omona mpe komi cri kabuya azwi yango, Fally Ipupa abetaki Messi ballon d'or, nayebi te ndenge bakobwakela yango. Mais mpo lobi soki ake sikoyo na Formule 1 na Monaco, epai ya mutu na ye le prince de Monaco, bakutani na ba mutu na biso nani oyo, Wilson, komona Wilson, hein? Jeune anglais wana, William, soki William, soki nani, nabosani komone, komone nani, non pas William, non, non, pas le prince, les mecs de Formule 1 là. Bon, kombo ekimi ngai. Schumacher aza na accident. Le nouveau là qui est au top, il s'appelle jeune moi ya métis, comme on ekimi, c'est pas grave. Oya bakutani na ye po ye comme tasimbi siko Formule 1, po sport eleki basport tout, eza bale te ya Formule 1. Siko bule siko so okutani siko na moto ya Formule 1, mais omati niveau te, bole bon lere akende su yango ekoma so bamusicien mpe bakende mpe Formule 1. Non, totindi bamusicien te, papa. Ozonyokola bango. Totindi ba, non, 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 tonyokola motu te, totindi bamusicien te. Eza kaka nde olobi akokie mpe na Formule 1, ekoza mpe ye mpe akokie te, ekoza mpe ndeko na biso Robino Mondibo ake na Formule 1, tokolobela yango. Eza ke ye azosala, ye azocontinue mpe kosala makambo oyo na musique na biso. Bandeko ebele nde bazwa chance ya kosala yango te. Sikoyo makambo oyo bino bosalaka, bamigenyema na ba Ken Mpiana, bato nyonso bozalaka staff afali wana, moni makambo bosalaka wana, yango na soki esalaka ke baoyela bino Innoss'B 52 millions de vues. Est-ce que yo tozalaki no jour wana wato obi ovie Innoss'B ekangi te, est-ce que obika komi na ba 52 millions? Mpo na nini? Parce que so Fally asali bavues na ye, bochauffe bato na bavues, bochauffe bato na bavues, na suka bayeli bino 52 millions de vues. Omona o te, faut pas comparer le king a king. Donc bino moto bolokelaka Fally. Tobeta masolo baremise ya baballon d'or ya Bino Messi. mona kaka te. Ya Vwandu, joueur le roi Messi. Tobeta masolo ya Vwandu, musicien le plus riche congolais, Fally Ipupa. Tobeta masolo ya ba Messi, tona niveau mone to tokomi na ba niveau mo boye likolo ya lokwa. Kasi Tobeta neti mpe 52 Mais non, millions de mais non, vues, eza yo likolo. Non, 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 tokosola masolo na sikoyo. 52 millions. Tosola Messi, tosola Vwandu ya Messi na ba jet privé. Tobombi 52 Tosola na millions. musicien lokwa Fally Ipupa akataka car voiture, premier musicien congolais. Pesala 52 millions. Premier musicien congolais, bomba. Pesala 52 Bomba. millions na Tosola na Tobombi na 52 musicien millions. moko parmi bamusicien tu baleka na musique ya Yo, Congo, sa émission na- musicien liboso oyo akata voiture ya une affaire ba 200 quelques mille euros cash. Tosomaka na ye, otyela biso mwana moko boye awa, vraiment Nga naza ero kosala analyse ya bato. Ya omona ngo akomobenga, akomotya code bende. Te, nga naza kosala analyse ya Te. bato tout. Analyse oke moko moko. So Kasi moko moko na so tokomi na ka na ye, tokomi non, tosola e tosutuni impression par rapport ya noko assistaki na mérite wana ya makambo wana oyo ya bagrand messi bazalaki na salle. Toki na bagrand messi, ye mpe azalaki parmi de grands messi, Kasi bien habillé, assez pressé, bien. Obotoli nga micro. Non, na pose niveau toyebi ka tosola mambo ya Messi, Vwandu le roi Messi, Vwandu le roi Fally, Vwandu le roi Sam elani oyo nani, Didier Drogba mpe azalaki wana, bavwandu wana. Bamaster na ye. Bavwandu wana, tokotya mwana moko boye peut-être, nayebi te quoi. 52 millions na bombi te. Wana mike wana bakamwana barobino basalaka yango, bafabrigaz basalaka yango, bagaz bango ete basalaka ba 50 000 vues. Barobino, bafabrigaz, baibrator basalaka ba 50 000 vues. Makambo wana eseleka bango bavues, tokosola yango te. Ebele Tosola nasepeli. tosola bagrandeur mosusu, papa. Ebele nasepeli ntango kaka na touche point wana ya 52 millions de vues, ntango yo oza kobeta bamasolo ya ba si ballon d'or ya Messi, talaka Fally Ipupa na place wana, yo oyebi sikoyo. Donc niveau Esala bino bien, ngebi ke esaki bato tout bien, esaki mpe Fally bien. Na yo mpe. Même de tout le monde, parce que à la veille ya okende na Bercy, ekozalaka pub moko ya kitoko komona Fally na kati ya place wana. Bato tu bayebi ke ah, c'est lui qui va jouer au Bercy, Bercy. Hôtel Accor. Oyebi ka jango ndenge eza. Donc ezalaki pub moko ya bien, mais eza te ke bamusicien tout sikoyo fo basala yango. Mpo nani akobengo? Foza mpe na master te. Te, tooblige pa parole singa atuni yo te mpo babenga bamusicien mosusu na nsima. Olingaka Omoni nde yo parce ke que soki yo osepelaki- ndenge tunoka impression na yo eza nini par rapport ya makambo? Omoni lelo tona bamusicien ebele mpe baza bafanatique ya baCristiano Mais Ronaldo. sikoyo, yoka sikoyo, Tona bamusicien ebele yoka- ba bafanatique ya Messi. Tona bamusicien ebele akumisaka Messi, mais nanu mpe azwa temps kumona Sikoyo, Messi obiko- te. Mosu akumisa Cristiano Ronaldo, Assistance na ye mais futi. nano assistant te ke na baévénement ya Assistance Cristiano na ye Ronaldo. futi. Soko Fally alingaka Messi, asepela na équipe na bango et puis assister, c'est quand même à féliciter. Omoni, insistance na yo efuti nde nayebisaki yo bino na bakeni piana fo botika makambo oyo. Fally fanatique ya Real Madrid ntina mosisa. En réalité atrahir, akokaki kose poser te devant baballon d'or ya Messi, po Cristiano Ronaldo akoloba nini? Zidane akoloba nini? Oyebaka te kazala moto ya Madrid. Mais ye moko mpe, bato to Madrid mpe batala ye na TV mosusu azalaka ta, ezaka Fally te. Mais sikoyo na biso Eza obligé. Sikoyo Ebongo Fally azalaki Nzambe, ayebaki moto azwaka Messi. Neti Fally zwasko neti Fally amoni yo opposé na batrophée ya Celeo apawar Eh, mibale. wana niveau na nga te. Ah, ah, omoni. Ah. Sikoyo zwa sikoyo Ronaldo mpo aloba Non, ndenge wana. wana niveau na nga te. Ah, sikoyo bo Cristiano mpo aloba ndenge. Nabi remise ya trophée eyebanaka te, eyebanaka te moto akozwa. Bon, tosaute place wana Euh, vite fait. sauter, hein. Merci na Mike bandeko Nyema tu baolanda sauter, biso saut de neti mouton. moment. Merci na bandeko tu baolanda biso et puis émission na bino yango Ah, sur la la Vérité Negrita. TV. Bosabone, bosabone. Mondelendele. Et puis le 28 février toza wana Mike Nyema, na papa. suka na événement le 28 février. Elodi efefe bisinga bi okende mosika te. Mige lata no bana poto nde pa parole salataka bana poto. Ah bon? Faut kenda no na bashorts, batricot, bacagoule, kolanda likolo kilo na likolo banini te, batrésor ngando te, bayoji. Caporal Mbombo. Ça coûte cher, caporal Mbombo. Yo kenda no kaka bana mindele. Bomisi bato na biso na Napoléon. Donc esali makambo nango. Jusque là, retour eza te. Nabi retour yo mo omoni bandeko bameki, mais esimbi te. Tala mpe ka niveau ya bafaire yango. Donc ezalaki Elodi film. Efefe alobi na nga. Donc Mige, yo ozala no kaka wana le 28 février na concert ya Fally, ozala no kaka na bagucci. Mige Nyema. Ozala kaka na bagucci. Mpe mpona bafeti oyo, tapis rouge toza wana ya kofungwama. Nalobi ya le 24 na le 31 toza kofungwama wa. Donc le 24, le 25, tapis rouge toza ya kofungwama. Balobi bolata kitoko so outi kolia dinde na la famille. Après yango, tapis rouge. Donc bobenga, bosala baréservation na bino. Tapis rouge eza wana. Donc tose préparer mpo tokende Bercy, hein? Oyo afali pupa. Mais entre temps, de temps en temps, week-end toza na président Mboshi, toujours tapis rouge ka ndenge ezalaka. Mais mpona nani, comment dire, mpona masolo oyo ya papa yoyo, bato oyo babi yo lukai polémique etindi bato na bantwala ndenge buleke, bato bakoti batoilette, baluki baidéologie yango. Nga mikolo oyo nangi nayebisa baartiste, il faut bayungula entourage. Omoni, eza mpasi mingi, eh. Neti nga vraiment nayebi biso vérité, ça me fait très mal komona mutu oyo azalaki na mutu totya kutu ata bamusicien te. Mutu azalaki na yo lobi aza su te, lobi okomomenele mosusu nkombo na ye. Donc mposa vie eza su te, mais tobenga yango nini? Omene ye mort dure. Po on dit vie dure so moto a vivant, mais komo omene ye mort dure? Mort dure yango le baovérifie, baotalaka yo nde kutu moto ozalaki motu na ye ya kati. Sikoyo yeba sikoyo exemple nini epesa na bato oyo batikali lelo. Olobi baartiste nde bayambaka bino, bayebi ke yo Mige Nyema, petit na nga Moïse pire petit ya Fredi Mputu. Donc mutu tu lelo akomotala mutu aza na entourage na ye, mais fo mutu ozo comprendre bolingo ya su te. Donc tellement banoko baperdre boule. Ozo comprendre ke na suka film, ntango otali na écran, otali obia oyo eza likopa, bato barata vie, bato baeshua, basali lisanga na bango, epesi sikoyo idéologie wana. Mais en réalité Bula malonga eza wana te. Mpo moto oyo aye kokuta yo banda deja boulot na biso obetaka ba 4 boulot, abota courage, ye azinda osala te, alamuki na ntongo moko babandi boulot moko ya 4 heures, 2 heures, 3 heures, baboulot kutu ya bafainéant. Mais aye mpona talaka pila rouge bordeaux tellement eza mpe na capiche, atie capiche, ayebisi no malili ya 5 heures, omoni ndenge ezali awa, zéro fainéant. Mais ye akebeta boulot bafainéant mpo Mige Nyama na oyebi so na mboko mpo bayeba courage, faut kende moluki mosala ti ememi yo na ba CDI. Et puis courage, faut sa formation moko elongolo na boulot de merde, parce que omona ngai mona abeta bamasolo moko bone mosusu, omona nabeti direct na expliquer bapeti ke bapeti ya favelas, petit vie na bino akumba pusu na Braza. Sikoyo nazobeta yango parce que naokumba pusu te, parce que na minute oyo petit ntango atala vie akumba pusu, zwa bone, zwa baguchi ndenge evandi. Ozomona ntango omona minange no Père Noël, donc kala te bacadeau ezoya. Ntango ozo petit nakumba pusu na Braza, petit azozwango na compte ya courage. Mais so sikoyo na ye naolakisa petit ke na minute oyo vie na bino papa osi ye yo mwana poto courage ebele, naotumba bakamundele na Saint Denis efutaka peti. Sikoyo wana courage. Mais Pedre, po to na accompagne yo na indusa na yo. Merci na bato tu bolanda biso. Fabrice Ntseka, boss américain, patron européen. Fabrice Ntseka, patron européen, boss américain. Fabrice Mola, tozocontinue mpena, tozocontinue yango. Fabrice Mola, trop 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 d'écart, mwana mura motema ya Solgan Ntseka. Eza na kaka coïncidence, Fabrice Ntseka, Fabrice Mola, eza na kaka coïncidence. Bolanda biso, c'est net moment po toloba vérité. Eza sur la vérité, pa paroles. Ndeko na biso Lobobo kaka nde olobi zéro fainéant tout à l'heure. Elongo zéro fainéant na ototala bainterview mo boye otolekisa, ekomi ONG. Et puis na ONG yango toujours na indusa chrétien Papa Wemba, chrétien Amazon, chrétien basaper mpo ozwa mpifo. Et puis savoir ozwi no mpifo, mais na cadre chrétien ekomi ONG. Mais kokamwa na interview na ye moko otosala na ndeko na biso mo boye ya journaliste, alobi ke akontaktaki bamusicien soi disant nga na ndimi te. O abengaki o Fally mpo babengi ye, eza mwa mpasi. Fally mpo babengi ye ke azopesa contribution ala mpona makambo aosala ya soki nini zéro fainéant. Et puis Ferre Gola apesi ye rendez-vous le 15, akopesa ye mbongo. Et puis JB Mpiana un mosusu ye moto akosala, un mosusu ye moto akozala présent na sortie officielle ya organisation na ye na Kinshasa. Bon, biso awa eza sur la vérité, tolingaka bapreuve. Le 15 wana so e Ferre akopesa ye mbongo, ezala na video. Mbongo mpe ya Fally ezala na video, ata mwa snap ya une minute. JB Mpiana mpe soki akobeta, ezala na video. Toyaka koloba vérité, vérité libère. Ah, eza sur la vérité, pas de complexe na invité. Omona nini nabetaka na pa parole. Ah, eza complexe yaka te. Asoki na lokuta, totielo vérité. Donc ya biso to bagere bajournaliste te. Moto azokosa, azwi mpena ntango okosa, otiki epa kosa na ye. Nayebi te, peut-être elongo nango zéro fainéant ekomi ONG, esenga bambongo, bato bachacha bambongo nde ezali nango grécomaine mo oyaki na indusa moko boye peut-être. Bon, omoni idéologie ya bato tu nde baoyo balingaka forme, oyo banda olinga bilamba na depuis kini babulaki. Soki oye poto, nga mpe na banda kobule bongo. Soki oye poto, ozwa mbongo facilement, osomba bilamba tout oreva na vie na yo quoi. Oteka noir facile, okoki kosala soki kopa obuka banque. Mais ntango oye, omoni mpendaka ya likemba, oluki mbongo osomba forme, omoni mpendaka olembuli vitrine. Donc bagucci yango oyo, bakavali yango oyo, mais olembuli vitrine, osali tout oluka kombo neti bango baluki kombo na compte ya Kitetela. Basolisa Papa Oyemba na Kitetela, babwaka bango na video moko awa. Mais ata tozoluka video, nga nakondima te na bamusicien. Ndenge nga nayebeli musique ekendaka, musicien moko asoutenir moto azoparvenir kofinga mwasi ya vie na bango bokulu. Musicien moko azwa ntango ya kosoutenir moto azofinga Papa Wemba. Te, yokelo na oloba, ye ana technique na ye ya diviser pour mieux régner. Ayebi ke ndenge na biso na bi bato barata, parce que toza na bagénération, toza na Firenze, toza na bavena, toza na babledar, toza na bangulu, toza na génération dingi, to cinq génération déjà eza déjà na kati ya poto. Soki na bagénération to na ntangi baéchoué mpe baza na bagénération. Basali mpe parti politique na bango ya bato ya keto. Nauti expliquer na bi mutu oyo asalaka boulot ya ba 3 heures ana CDI te, eza boulot ya bafainéant, parce que t'as le temps d'aller faire une formation et ozwa boulot oyo ekolongolo na boulot ya 3 heures. So omoni moto ayokangama na boulot ya 3 heures, asali 6 mois kati avandi na ye, bandoli ona olia sedik, aza na fainéant. So moto alingi azala vraiment ke courage na boulot, bakenda nango tina ba CDI. Omona moto 20 ans, 35 ans de travail, à préparer retraite, ça c'est autre chose. Mais noko wana ayebi ke à la congolaise ça marche comment? Ocréer polémique moko, ofingi bato, après ça va ramener des gens. Azwi déjà bandimi oyo bato baadhérer na idéologie na ye, na église na ye. Mais maintenant il faut faire le mabonza, ezokende mpe ka neti église ONG buleka ONG yango. Numéro ya kotya mbongo eza WhatsApp. Talaka numéro ya kotya mbongo ye na WhatsApp na RIB moko, ozocomprendre te. Kombo ONG eyebani te. So bapose question, ONG asilika mpona taka bacommentaire na ye, ozo comprendre. Eza babulu moko amekameka yango déjà avant, esimba te. Sikoyo na miniti oyo azwi mpe maladi ya maba, atie eloko ekopesa bato mawa. Ah, bato ya lèpre bani banini, mais maladi ya lèpre ebandi lelo. Akosisa maladi ya lèpre, akopesa bango potopoto ya ngai na nini jiba oyamaka mona bajibe. Bon, peut-être bakozala mpo tomoni mpe saisai asoutenir yango ouvertement. Na Congo tout est possible. Moto apolisa motu na bino, mais na minute wana le mosusu nayebi te. Ntango yo ozofinga motu lokola Nikes Bayaka, ozofinga Trésor Ngando, ozofinga basaper oyo moko na bango moto abebisa bango, Papa Wemba na monoko nao, Papa Wemba abebisi basaper, Papa Wemba abebisi génération, mais automatiquement yo okodiembela na bamusicien te, basunga oyo na ONG. Mais na ozotala émission, mutu azosenga na bamusicien congolais ka bamusicien ozo babebisaka bato. Mais comment expliquer? Tozala baréaliste. Mingi nyema, bamusicien congolais bayebi. Omoni, vie ya butu eza vie ya butu, vie ya moi eza vie ya moi. Na Congo nde na tokómi na niveau ya comprendre te ke bamichu mpe bakozala ya na vie moko. Tozalaka na ya mondele komone michu, il est toujours en bleu, lui s'habille qu'en bleu. Donc on peut avoir aussi des michous chez nous. Ne soyez pas surpris si on a des michous na bamonde tout, na même mpe ya baindien, ocomprendre. Et puis moko oyo esala déjà solution mpona bafainéant, epesaka bango mwa mbongo na bango mwa moke. Et puis vrai fainéant ameli vin na ye, abandi ofinga ne Macron, hein. Macron de gauche, ça c'est le fainéant. Bacourage bagilet jaune baolela mpona babulo na bango, ocomprendre. Mais bafainéant balataka gilet jaune te, bazwa mbongo nango na poste, asombi vigno na ye. Moto alinga te yo fainéant. Soki otali ma boulot azosala mpo ojuge na encourager, nombre d'heures travailler dans l'année, faut pesa mpe badéclaration nombre d'heures na mwa wana. Ntango chef de paie adéclaré combien d'heures, dernière fiche na ye de paye na ye ezodate ya quand? So osali 6 mois, oke na ndako, bandi olala, olia sediki, ozaka voleur. So osalisa bato au noir, tu payes les gens au noir, tu voles. Mais infraction, c'est du vol. Koyiba ezaka te nakota na magasin, nayibi montre, to na ye awa nayibi bouteille ya champagne. Non, so nasalisi bato, nafuti bango noir, eza du vol. Donc catégorie ya vol na vol. Siko tu dis quoi? Parce que alobi asalisa au boulot, yo ye déjà ozwi mokanda. Non, non, non. Okomi te na droit de travail. Bon, asala émission moko, natalaki wana, alobi yo ozobose chez ye. Non, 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 bose chez ndi nga cop na nga yango, nga cop na nga na bose yango. Soki obengi neti nga pa parole, oza ndeko nango, bisika mingi eyaka na propose boulot mo eza, par exemple na obenga mingi eyaka boulot mo eza vite fait, omeka ngo soki okosala. Et puis nga na ye nasali mpe boulot na ntongo, opesi nga 5 euro na nga, naosala chez yo te. Et puis na valide na nga boulot yango te. Obosaki? Non, mais nabosaki. Obosaki? Non, nga naza, ah, eza sur la vérité, ah, eza sur la vérité, ah, sur la vérité. Yo mpe okobenga nga non mige eye nde nini? Yaka bokopere. Omoni siko mokili yango, mokili trop matata. Petit na biso Mige Nyema ene awuti ne koya, yo ozwi cope moko bo noir. Botala ndenge botala mpo nga na kamwaki. Petit na nga na bi, mais Mige Nyema awuti oya, est ce que azwi déjà papier avec droit de travail? Petit akende osukola basani kuna au noir, baya okanga yo. Petit ozongi na combinaison ya cuisine. So ezalaki ata na tapis rouge, olinga ozala. Omoni, eza kaka eza buzoba esala ngando. So ezalaki ngai, non, non, so ezalaki ngai mike moni to eza sur la vérité. Ngai nateka mai na Kinshasa, nateka mai na Kinshasa. Donc na kopo moko awa nakobangela yango te. Keli Tsumbu aza témoin. Eza lokola yo obengi ngai, ya lokola Keli Tsumbu kandi toswano vite fait: alo Mige, oza wapi? Nayebisi: non, naa quelque part. Naye na cope moko awa, ngai nayebi cope yango te, mais yaka. Ngai si oh kopo ngo salaire eza ndeli mpo nga tuna no salaire mpo nayeba oyo te eza ba salaire te eza ke mamo tantan oyo ne asotaka to vide cope na pio 100 euros. Oh ka lelo tolala lobi tolamuka 100 euros. Bon, heure nini oyo tokuta na 23 heures? Na 23h. Tokuta na 23 heures na Saint Lazare et puis tosala route ensemble. Tokuta na 23 heures, toke na pese tosala mosala, tokomi kuna 0 heure. Oyo mosala yango eza boye, eza boye, eza boye. Nga na kino namoni de nakomi ato boyi heure wana tosonga Saint Mosala Lazare. yango eza boye, eza boye, ezali nini, petit, Te. expliquer. Soki nga na esprit yango dans l'avant, ndenge nabima ndoki petit wana, moni bacongolais oyede opesi ye mosala moko, aye na TV, alobi journaliste. Mosala Non, yango na eza na temps te, lokwa ye alobaki adefole mosala oyo tosalaki. 23 heures, 23 heures jusqu'à matin. Omoni nasalaki yango na ntongo, na valide na ngango te. Na ntongo na valide na ngango Te, te. Nyema. Et puis le lendemain nango Pardon. abengi nga to continue mosala yango na biso. Non, nga na kosala yango yango lisusu te, esili. Et puis ye akomi na niveau oloba na TV. Bulongo ebandi 23h ti jusqu'à matin. Siko bulongo ezaki nini? 23 heures jusqu'à Bato 5 heures du babanga, matin. bato bayoka, Non, babanga. moni ye moko lokwa moto alobiki apesi nga mosala ya jour moko. Ye do chef na nga lobobo apesi nga mosala, aye su na TV oyo eloba. Donc yo ozolite contre bafainéants, mais nga naza courageux. Obengi nga na ya mosala na ye, mosala nasali, oyo eloba na TV ke mingi nasalisi ye mosala. Donc imaginez vous mutu siko mingi oza te, mokolo mingi. naza près âge na mwana nde oyebisa nga, mais eza na li na mikolo et puis eza na biti ya makambo oyo oyelaki na Mingi, TV. nga na comprendre C'est ça. sikoyo makambo na yo bien, mais oyebi nga eloko etikini nga mystique mpo nga biloko oyo bato oyo baliaki kuna oyo tozalaki mpa maître yo mpe susu oyeki oyo no nakendaki mosala, alobaki na nga 100 euro, alobaki de 23 heures ti lobi na ntongo. Siko bulongo mpe peti nanga babulo butu ezalaka bamarke ebele. Nati biso awa Moïse akoko telema te lobi nango abimi na Fontainebleau kuna, atelemi avandi explike bato ya Fontainebleau makambo eleka na tapis rouge na butu, boyoka ye boyo. Siko yo loko toza na yo awa, explike public na butu de 23 heures à 5 heures mpo public ezobanga. Oyebi mikolo bato bamolia barondele baronyo beti na ngai. Non, non, non. Ye mo moto oyo abimisaki yango, abimisa yango pa parole. Oh, bato Tokomoshi bakotela te. na nyongo ti. Non, non, non. Akoko efatele yo. Ah, te, ye aza moto oyo soki lelo memi mwasi oyo azali sikoyo akodévoile un jour. Okotisa Donc ye nga si. non, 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 naye Mais comprendre. akendaki koteka te. Non, non, Te, atekaki. non, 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 tout sola ti même Ah. mwasi oyo azalaka na ye Eh. un jour akodévoile. Po comment fait-il, comment expliquer moto bokende mosala na promo na ye te lobobo, Bako- mwasi mais akodévoile- aye na TV ke oyo nga nasala na Mais ye. mwasi naza Non. américaine. Non, mais Akodévoile akodévoile jour ndenge. bakoswa na ye, akobimisaki salite ya Na mwasi anglais? na ye na TV. Na anglais? Mais akobimisaki salite ya mwasi te na TV peut-être. Na anglais? Motu fo ozalaka na secret, motu fo ozalaka na secret. Oyebi ke oh nga na ye na problème te, mpo nga nayambaki yo na pa paroles, nakomi ennemi na ye. Donc Asalisaki yo boulot noir. Boulot noir. Apesa ofuti fiche nga de paie. mpe non, non, C'est non. bon. Tosonga sikoyo na logique. Asalisi yo boulot lokola olingi oloba boulot yango te. Ngai nakangi kaka ke de 23 heures à 5 heures boulot yango apesako fiche de paie? Non, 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 fiche de paie wapi? Apesi yo fiche de paie te, mais lobi nango aye nasalisaki Mige Nyema mosala, mais mosala yango ye mpe alobi te. Mais Mige, oyebi oyo eza poto awa tona bamboka moko eza na baproblème. Omoni makambo oyo ozomona oyo ezolekona. Omoni jour wana nayebisaki na bi peti nanga Mige Nyema makambo ya lobobo na kokota yango te mpo eza na bamasolo moko oyo baliaki te. Siko ntango tokomotalatala na kati ezokende neti bakokozala mpe baliaki barognon na barondele. Siko eza siko baplan moko eza suspect yango ti sikoyo na toyebi plan yango te. Baliaki vh abi baliaki ye abi aliaki te. Yo mpe so olobi bosalaki boulot de 23 heures à 5 Nga heures. kutu makambo Mais boulot yango ye aloba. Bon, nga naloba boulot yango lokola insiste ezalaki babenga yango a nini, ezalaki manifestation moko ezalaki ya bafrançais basala. Omoni sérieux, toleka na baétape moko bato bafrançais banoto bamasque soirée moko. Halloween. Toleka bato Halloween. balati bamasque, balati banini banini banini. Soki soirée yango ezalaki ya bafrançais, soirée yango ezalaki yoka na explique. Petit, bamemi kuna soirée bapede petit balmasque. Non, même pas, même pas, même pas. Yoka na yebisa yo te oh. Toka Yoka na te silisa, yoka na silisa, yoka na silisa oh, yoka na silisa. Soirée ezalaki ndeni? Soirée ezalaki, on a pas exemple ocomprendre te. Non, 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 na pas exemple ocomprendre te. Ya lokola tapis rouge a soirée eza ouais. Pa amemi mwana bato, mwana auti koya. Soirée- Amemi na soirée balati bamasque. Soirée ezalaki neti Bato awa poto boloba nini? soirée ezalaki neti awa ya bahéroïne, héroïne wana neti na tapis rouge a. Neti boye, nalati Soirée neti eleki boye, nalati neti boye. Yo soirée oyeba eleki, soirée eleki, en fin ya soirée na ntongo faut nettoyage, bon service ya nettoyage. Ya nettoyage. Il y a un nettoyage. Donc soirée ça na tapis rouge ah ba verre oyo ba boisson, ba milangi bato batiki boye bolongoli. 23 Non, 20 23 j'ai bon assister déjà. Donc yo bokotaki yo bolata masque. Non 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 même pas, même pas. Bon assister bo bo ba ine 5 bo train de. Faut comme ça s'appelle soit soin avant nake malembe. Yo yo moni ozaka moto hein. Petit eza poto. So ozoya ngale bisaki yo komata voiture bimatela te, kokende ba rendez-vous bikendela te. Est-ce que na soirée wana bana mibali balata ba masque, balata pe ba string? Non non, oh, ngana otana ba kati na bango nde nini. Ngana tongo kaka tosali nettoyage. Tosali service, tosali service, tosali service ya nettoyage. Tosali service ya nettoyage. Mais soki ezalaki neti ngai naye kobimisa mosala oyo apesi ngai na TV ke tokende boye, lobo bapesaka mosala mo, mais na ngai ba mutu mabe donc, mais ngai asalaki courage ya mwana mobali, ngai naye poto koluka lar na famille, oyo finga ngai na émission, ngai na famille na Afrique, il faut eh, moi famille ezo dépendre na nga. Père na biso eh, eh, père biso dépend na miki moi ça na tini moi déjà yo rien à voir na teka limba na teka mai soki na aidaki yo soki tosalaki jour wana mpo na, na considéraki yo comme vie yango nayaki nasala na yo mais je suis désolé de ça obimisa makambo oyo tosala ino mosala oyo nasalaki na, na, na service na yo développement na bainternet papa tokomi na suka tosali une heure du temps ya analyse na biso mo baremerciement na bato tu balandi biso et puis na bato bacomprendre biso analyse biso. En tout cas, na remercier batutu migenye mayo nde na bino papa ngeli ngeli ya ye na Jessica eh, tozomeka kaka ko analyser mais quand nde toyebisa bino en direct de favelas de muchachalados sourianta de caliente comeda de l'arta sauce à la pulanganda chaud dedans chaud dehors chaud partout chacho pipo de Madrid balobi ningisa maya wish et s'il vous plaît monsieur coupé monsieur kata nalobaki bien monsieur coupé monsieur kata bango bakanisaki monsieur gondo. Po to po to conclure mpe na ye moni bapasteur eloko mpe reve ça ekoma deya bapasteur bakoma traité bango baescro mais kopo oyo aye nango wana ti tokomi na ong bana kino baotala oyo banoko baotala yo tokomi na niveau nini ya indusa po ezalaki motivation ekomi ong ekomi kosenga so soutien ngai loko na okamwa ekomi kosenga soutien na bamusicien bamusicien yango mpo papa meme aza musicien mais yo osengi osengi soutien na bamusicien oyo yo ozotraite bango babebisaka bacongolais mpona tosisa eza kaka ke mwana mai na makambo na bitumba oyo nayemba bwaka mbeli tobunda na maboko ye bitumba bajaponais esengi nde bayama moto bitumba basamorai esengi nde bayama moto tala mwana oyo azoki na liso bango siko bana yango bapecha yango baye licucu babuka na bambanga eza bango bato balembula vitrine na poto bakoka kosupporte te nayebisa bango bozala na ba streetwear mote na beti na ba new balance osanti ke bachaussure ya bana paris ezalaka ndenge wana awa baforsaka te soso amelaka eloko ekoki na mongongo na ye noko wana siko na vitesse oyo banoko mosusu baobetela teni akoka te alors aza na besoin ba 1 dollar 1 dollar ya bato nyonso to bazosoutenir ye ngai na encourage bino bocontinuer ouais bachalar bachalar apaye forme mpo tozele na bitumba forme ti mpo kuna batandaki banoko mpe baosombaka malgré zero feneya me banoko baobeta mpo feneya asalaka shopping te Feneya asalaka course ya boki ya vigno na ede na franc prix na nini banini mpo ana mbongo te somoni moto akomosala shopping po fo oyebaka biloko yango course okosomba badamage okosomba bamanteka bapate baningi wana soko babengi yo bina osala course mais soki osomba clothes forme bilamba binkutu ya solo wana okobenga yango shopping mais eza te oke na primark okosomba bilamba na primark ba 3 euro 90 obengi yango mpe shopping te wana ya shopping te wana oke donc oluka kaka donc bakanga trop eza ba shop donc shopping fene asalaka yango te mais po tosisa nabosanaki apaye forme nabosanaki lobobo akomi ntina niveau ya ko ya ko ya kotouche ya kotouche motema ya mama na biso Amazon ke Amazon asala boye Amazon asala boye papa oyo baza na bana ebele oyo lelo tokotanga kutu te aza na bana ebele baolanda biso niveau ya soni wana mpo kaka bato batalo na tv il faut ya na nkombo neti ya Amazon to ya papa Wemba etake congolais analyse biso na eloko wana mama ya bato mama Amazon nga nasala émission te na kombo ya Lobobo nga naleki na même pas na Facebook mpo na kombo ya Lobobo mais papa Wemba akomi Lobobo akomi ntina niveau ya kochrétien ya kodénigre mwasi ya motu lokola papa Wemba Amazon na baémission vraiment ata kutu motema moto ezanga pitié te bon tokokamwa yango te omoni lelo tokomokende na lire moko so lelo mpo okacwe okamwake na bato bakoki kotya mare te bakobota mpe courage moni mpe mare mpe la negra mama oleka me batye mpe pourtant baa na bachanceville na badidi rolls batali ye mpe bo babi me oso papa oso azalaki babeti ye mbata mais bazala bacourage na minute wana parce que voilà. Les absences, baloba nini, les absents ont tort, tout ça, mais les morts n'ont pas tort, parce que eza nzela motutu. C'est que mère ana motema monene, aomaîtrise yango. Et puis bon, le bobo, tosouhaite ka batiele mbongo, apaye forme. Souci na ye eza soki asombi ka forme, akoma nikala, c'est tout. Merci, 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 papa Alonso, à la prochaine. Naleli, tokutani na mbala nsima. Kitoko.